Ozalaki na tango ya yo yako sala makelele kanga munoko na solola na mobali ya ngai. Sikoyo cherie yebisa biso opasolaki ballon pourquoi? Ezalaki nde erreur, na lingi ye makasi na ndenge alingi mama ya ye esepelisi ngai. Omoni mwasi ya mayele yeyo. Sia! Wapi mayele? Alingi yo te, azo kosa po amoni ozali na mbongo. Eh po na jalousie azali kokosa makasi boye, bebe kokipe ye te. Nayebi zoba oyo azali kokosa. Mutu etengama lokola escalier, nzoto ekuba lokola mbisi ya kokauka! Mama na yo! Makemba, yo bongo na bokilo ya ngai? Balingi yo kutu nanu te, okomi kizengi po na mbongo. Yo mutu kizengi! Tika kosala zuwa! Ok, Makemba, zonga na mulongo ozali pe kolekisa, basi baboyi yo. Zonga kuna! Zela tangu eyo! Bebe pondu kokipe ye te. Ok merci makemba ko derange biso pe lisusu te ntaba zala makasi soki toyoki kolela lisusu toko bengana yo merci. Ok kwanga oyoki pondu awutaki koloba aposolaki ballon na erreur est ce que azali ba gout ya yo? Abaluka nanu na mona ye bien. Kaka ye abaluka, ngai te. Boni boye ko! Tala ngai bien. Ozali komona ngai bien bebe? Vrai cherie lokola ngai. Nazomona ba gout oyo nalingaka. Ezalaki kaka jeu. Ngai nazali na papa vitalo na ndaku. Ngai pe nasali na ngai jeu. Kwanga azali dejà ya ngai. Siaa papa vitalo papa vitalo tolembi koyoka kombo ya ye okomi kobanga ye sikoyo yo mwasi ya libala mobimba. Loba lisusu imbecile. Kaka bilobela yeba niveau ya yo. Beta ye lisusu. Ngai na betaka basi lisu te na sepeli ndenge azui mbata. Ok ba cherie avant to continuer tozali na mutu moko oyo alingi akota awa bobeta maboko. Nzambe penza azwaki ntango ya ye kosala mwansi kitoko lokola yo wow. Ozui! Mobali oyo mwasi nionso akoki kozwa. Bongo yo ozui ye te pona nini? Bapekisaki yo dejà. Kanga munoko! Tosengaki pe mwasi mosusu aya awa te. Sia, yo nde nani, ngai nazalaki awa na ebandeli, bo remplace ngai na muasi elongi mabe boye. Sia, ngai pondu elongi mabe? Batala ngai batala yo, naleki yo na musika! Bino nioso bozali mua bien nga nde naleki bino nioso na kitoko soki pona papa vitalo te kwanga alingaki azala ya ngai. Madesu kota na mulongo pondu na kwanga tozongela lisolo ya bolingo. Otiki ndumba wana apesa yo biz. Nasengaki yango te mais baboyaka pe biz te. Il faut na skola yo mnoko na savon. Banda emission oyo ebandi kaka bitumba na koswana botika nanu tosilisa makambu toyelaki. Sikoyo kwanga osepeli na pondu? Oui nasepeli na ye. Sia il faut ayembela ngai po balimbisa ye. Problème te bebe. Nakoma ko vivre vie na nga cache Po reputation nanga ekoma souille Sia alobaki aleki Fally ebongo ozali na nzembo ya ye moko te. C'est loin Vraiment. nanga ah, Adolphe ok loin de moi ah, Mayday, mayday, mayday Pardon boyoka mawa eh. Ah, mama Sia ebongo soki ngai pe nalingi Ma vie kwanga toujours wapi compliquée ballon ya ngai il faut tobandela. Depuis motema kenda.